Eloko ya mibale, balobi retour politique ya Kabila eza eloko moko inexistant tant que aza président ya FCC, hein, syllogisme oyo to respecte yango ata moke. Tant que aza président ya FCC et que FCC ezali kofonctionner, donc politique na bango ezalaka toujours, azalaka na politique. C'est-à-dire akoki osala retour te, parce que retour ezali pas mutu oyo akei, alors que akei te du jour au lendemain. Avant akende, FCC azalaki na baministre, FCC azalaki na pouvoir, FCC abandaki kogérer. Donc elingi elakisa ke FCC azalaki toujours en action et Kabila azalaki aza toujours autorité morale ya FCC. Mpona koloba retour ya Kabila, il faut Kabila alongwa na autorité morale ya FCC. C'est alors nde bakoki oloba, ntango akolinga azonga lisusu, balobi ke Kabila asali nini? Retour politique. Est-ce que Congolais pas voter? Wana ekomi déjà eloko moko eza pratiquement impossible et que Congolais nde na vote na eloko eza impossible. Obi eya nini, eloko ezo existe te. Eza lokola towana molili, olingi otia biso moi. Donc président ye moko abooste makambo, yo moko osentir vraiment: ah, nga nao travaille te, il faut nakota mpe na jeu. Pourquoi? Parce que bainvestisseur baoya déjà, banani bakoya mpe. Système moko basali ya bato ebele baocomprendre te, discuter na eloko moko inexistant. Pourquoi? Kabila nde aza condamné. Kabila aza condamné na vie na ye, condamné. Nayebi te ke Kabila aza na nini, aza condamné. Condamné place nini? Na Sénat. Ye vie na ye nde aza wana, il faut avandaka na Sénat wana, parce que balobi batie yo président à vie. Eza lokola bazwi yo, batie yo prisonnier à vie. So oza prisonnier à vie, est ce que okobima susu? Ntango bato nde bazoloba likanisi, bandeko nde bazoloba, ezouta na mayele na ye moko. Yoka eloko moko, bato ebele, Bacongolais, toza na mwa tokumbama na sentiment mingi au lieu to réfléchir. Réflexion na biso, tolongoli yango awa, tomemi yango place mosusu na basentiment, tomemi yango awa na motema, na sentiment. Réflexion, il faut ozala na motu. Soki motu ezobouge lisusu te, totia yango na sentiment mabe. Peu importe, bato ya Kabila bakoza, bon, excusez-moi, bato mosusu bakozala na volonté ya kobloquer makambo, ok, mais tant que système moko basali politique parallèle, hein, eza politique moko ya gouvernement parallèle oyo bato ebele baoyeba te. Quand le conseiller ya chef de l'État baotravaille lelo, kala toyebaka conseiller chef de l'État avandaka na bureau, hein, mais lelo tomona par exemple conseiller chef de l'État en matière de lutte contre la pauvreté azalaka na baactivité, azalaka na descente sur terrain, azalaka toujours boye. Elingi eloba nini? Oyo ministre plutôt, hein, mosusu azosala te, oyo aza na tutelle ya lutter contre la pauvreté, faire avancer mboka, économie et le reste, azosala te. Conseiller chef de l'État, conseiller spécial akosala yango. Eza lokola azocouvrir bavide nyonso ya nini. N'oubliez pas, par exemple, affaire ya Ebola. Ebola, ebandaka kaka otika yango ministre ya santé moto asala yango, mais ntango président ye moko alobi Ebola eza fait moko ekomi otouche population, na s'approprie nango, c'est-à-dire la présidence de la République ezwi yango en charge. C'est-à-dire même bato bakosala ye. Donc ntango yo osali te, président de la République amoni ke place oyo il faut basala boye, osali te, ça va, la présidence zwa sala. C'est-à-dire bacombattant oyo bazomiliter aujourd'hui, na objectif na bango, il faut ozala nde autour ya avancement ya mboka, parce que soki mboka ozo avancer, pourquoi est-ce que faut otelemela? Il faut otelema idéologie, système. Tant que Kabila azalaki na système moko ya dictature, ezalaki mabe. Mais lelo sikoyo, système nini baotelemela? Système ya changement de mentalité? Est ce que baotelemela système ya gratuité enseignement? Est ce que baotelemela système? Ah oui, olobi eloko moko eza important. Soki baotelemela système ya voyager trop, président alakisi bango na bomonene nyonso, na polele mingi que voyage ya président de la République, na bavoyage nyonso asali, ecoûté même pas 500 millions de dollars, mais ye a ramené déjà 1 milliard 500 000 dollars. Alo, ngai awa, sante eza misunga. Ah! Okateli nga lingala mpona sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé, misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela moto lingala te. Oh! Ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, moto nyonso oyo akoki kaka kocontribue na mbongo mokie na fin du mois, po ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye ya malamu na bahopitau nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo, okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala. Mingi te na bamboka mosusu. Soki moto oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue mpe corbillard. Ata bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango ya Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. Vous souhaitez investir, vous souhaitez qu'on s'occupe de votre entreprise. BDDS, nous sommes un cabinet de conseil en gestion des affaires. Nous nous occupons de la gestion comptable, de la gestion financière, gestion des ressources humaines, de la trésorerie, mais également de tous vos investissements. Donc on s'occupe de tout. C'est-à-dire, on regarde la fiscalité, on regarde la comptabilité, on regarde la finance, on regarde la trésorerie, on fait vos démarches au niveau de la banque, on va chercher les subventions quand vous êtes une association, on gère à votre place. Appelez, prenez rendez-vous. BDDS veut apporter la sécurité aux entrepreneurs sur le sol africain, européen, avec pour souci votre enrichissement. Que avoir une entreprise, ça va bien au-delà que de avoir une rémunération, avoir de l'entrée de l'argent et de les sorties. C'est vraiment réellement de se constituer un patrimoine, quelque chose qu'on peut transmettre, même à ses enfants. Merci beaucoup na bandeko nyonso bamesana kolanda biso na 3W Congo France. Merci na mwana mboka Mesede Dikumba oyo apesaka biso confiance na espace oyo Congo France toleka tosepelisaka bino. Merci na notre partenaire vie na biso ya Miss Impress alors gaz na gaz cordon na biso Bokson Bukasa, napesi yo mbote. Lelo toza na Raphaël Walkoko par rapport ya descente ya mwana mboka président Fatshi auti kokita na kati ya France, oyo tomoni engombi esalami ebele, bato bayambi ye, mais tomonaki mwa ndambu ya bato bazalaki basalaki badésordre oyo bayaki wana. Toyebi te makambo ndenge ezokendele, tombe te mokolo mosusu bandeko congolais mosusu tolamuka na ntongo tomoni ndambo ya bacongolais délégation barefouler bango. Tosolola na mwana mboka Mr Raphaël Walkoko. Bonjour. Mbote mwana mboka Muna, mbote na PDG Didi Dipumba ya Congo France, moko ya basite ya information ya mboka na biso Congo. Merci pour l'invitation. Merci monsieur Raphaël Walkoko. Tomoni descente ya président oyo par rapport abandaki na Belgique, tomoni na Belgique kota bandaki désordre ezalaki makasi te par rapport nde tomoni na France, bandeko ebele baye, mosusu kofinga, mosusu koyemba drapeau ya mwana mboka monsieur Fayulu. Place wana, analyse nini osali? Moi je dis eza expression ya démocratie. La démocratie, so olingi démocratie, hein, en tant qu'analyste, hein, na komona soki tolingi démocratie, il faut supporter bacoût ya démocratie. Bacoût ya démocratie ezali que revendication ya bato mosusu il faut ezala nani protestation ya bato mosusu il faut ezala beaucoup de réactions, hein, oyo okende à l'encontre na bino. Mais le problème ezalaka te bato barevendiquer, mais violence sikoyo nde ezalaka mabe, hein, ezalaka maloba, ezalaka nini boye, bato biso tolingi boye, eza point de vue na bino, penchant na bino, conviction na bino politique. Mais ntango ekomaka violence, ekomaka bitumba, ekomaka kozokisa, là ce n'est plus vraiment la beauté de la démocratie. La démocratie ezali soki ngai nalobi eloko boye, yo olobi contraire, biso na biso tovandi na kati ya société moko, point de vue divergence na biso, yango nde esali beauté ya démocratie. Moi je pense personnellement, bacombattant fait ya combattant ekosilaka jamais. Tant que l'opposition ekoexiste, ekozala toujours de mèche na combattant, na bacombattant, d'où combattant ekosila te. Mais le problème eza violence. Sikoyo baaction ya kosala mosusu ezali ebele. Bon, point de vue. Mpo nde toyebi lutte na bango ezalaka par rapport ya monsieur Kabila, monsieur Kabila dégage, monsieur Kabila dégage. Nayebi biso ata lelo bazwi ata président ya bacombattant, hein, bazwi combattant, président bacombattant, bakomisi ye président de la République. Lelo oyo aza na pouvoir lelo eza nani? Eza combattant moko, bacombattant ya diaspora, abandi omarché na bango, abandi otambola na bango, ye moto akomi président de la République. D'ailleurs il fallait bacombattant bas'unir autour na ye. Mais le problème eza nini? Tant que la démocratie ekozala, ata 2 bakobima na balabala, bakozwa bango kaka lokwa bacombattant, ekosalaka toujours nani, comment, mouvement moko ekozala peut-être ya contradiction et autres, voilà. Aliro tokomi okende déjà, tomoni bango na bango fe bitumba, bazobetana biloko, bama na biloko, donc ekomi deux camps. Eyo akoma mokolo mosusu te awa tolamuki barefouler bandeko congolais mosusu oyo mpe bakenda poto, mosusu bateka mapangu, mosusu mpe bambongo na bango ekende ebele. Non, moi je pense personnellement, ezali eloko ya ko souhaiter te, parce que la politique, il faut permettre mutu na mutu pe à exprimer nani na ye. Hein, mutu oyo nyonso, par exemple ba combattant oyo bazo militer aujourd'hui na objectif na bango, il faut zala nde autour ya avancement ya mboka. Parce que ce mboka ozo avancer, pourquoi est-ce qu'il faut otelemela? Il faut otelema idéologie, système. Tant que Kabila azalaki na système moko ya dictature, ezalaki mabe. Mais lelo sikoyo, système nini baotelemela? Système ya changement de mentalité? Est ce que baotelemela système ya gratuité enseignement? Est ce que baotelemela système? Ah oui, olobi eloko moko eza important. Soki baotelemela système ya voyager trop, président alakisi bango na bomonene nyonso, na polele mingi, que voyage ya président de la République, na bavoyage nyonso asali, ecoûté même pas 500 millions de dollars, mais ye a ramené déjà 1 milliard 500 000 dollars, donc eza ebele. Mpo na ndenge bakomaki na président Fatshi, moto moko balukaka komi na poto, mponi bakombate bazwaki idéologie te ya koluka mpe kokutana mwana mboka la place na bango, tosali na bo bameka kosola. Non, eza te koloba te ke bacombattant, parce que bacombattant baza ebele. Oyebi te, Tshatumba azala mpe combattant, mais lelo aza aosala na gouvernement. Ndambo wana batikali, ata soki bango nyonso, eza moto ata moko te akolinga asala. Bon, toloba bango na lingala ndeni azwa bato nyonso, azwa bango na pouvoir na bango, moto ata moko te akokosala yango, parce que eza toujours na divergence. Même na lola, Nzambe azalaki na, à un moment donné, baopposant babimaki. Satan oyo tokomona lelo, Satan azalaki na lola, abandaki organiser adoration na lola, akomi asali opposition, abimi bamona. C'est-à-dire moto ata moko te aza na pouvoir à part Nzambe akotia bato nyonso bazala d'accord. Soki lelo bato, même mwana Nzambe, bamosusu bakoboyaka ye, c'est-à-dire elingi elakisa tout le président du monde aza toujours na place moko, frange moko ya population oyo kotelema makambo na ye. Boyebi yango wana, elingi eloba ke baoyo bakopesa likanisi, baye basangani, bapesi makanisi bango wana ti Tshatumba aza awa, ti bacombattant mosusu mpe baza awa, mais ekotikala toujours bamisusu ekozala nango kaka du jour au lendemain. C'est-à-dire bamisusu bakolongwaka, bamisusu bakobakisamaka, bamisusu bakokendaka boye, ekozala nango kaka bongo. Voilà. Merci mwana mboka Raphaël. Eza évangile te, hein, politique. Lelo bato ebele bazotala, bazo bamisusu mpe bazomesa konsu koluka ke président Fatshi bavoyage, bamisusu bazo ba président Fatshi boye. Lelo président Fatshi, likanisi oyo aza nango ya komema mboka liboso, est ce que gouvernement oyo ye atia na gouvernement ozotravaille na bango bakozala likanisi moko na ye? Déjà oyebi, na kati sosali société, hein, ndeti par exemple Congo France, eloko ya liboso ezalaka le pouvoir du management ya kolo société. Na politique mpe na pays, eloko ekontaka ezalaka le pouvoir ya diplomatie na management ya président de la République. Ntango mboka na biso, mboka lokola Congo aujourd'hui, le président ye moko azotelema debout, akotelema ye na Emmanuel Macron, bakomi bamasa lokola Jacques Chirac na Mobutu, bakotambolaka, bakomonaka ndenge nini na kobongisa mboka na biso, ekozala na avantage toujours. Ata soki ministre ya Affaires étrangères azotravaille te, ministre ya boye azotravaille te, mais le président lui-même, il est en train de booster les choses, il est en train d'aller. Yoka reportage moko ya bafrançais, babi depuis que le président Tshisekedi est au pouvoir, tout le président ont les regards rivés sur le Congo, c'est-à-dire il a laissé un libre champ ya diplomatie, c'est-à-dire bato nyonso bakomi trouver intérêt mpona mboka na biso. Tobosana te ke pays na biso eza pays continent. Omoni Congo, jour ekopesama vraiment développement na Congo bu, je te dis, Afrique ekozwa ampleur mosusu. Mais tout le monde bayebaka ke Congo eza socle ya bonheur ya Afrique. Donc président soko atravaille moko, banini ata batravaille te, eza nango bien. Non, ce président ye moko abooste makambo, yo moko osenti vraiment: ah, nga naotravaille te, il faut nakota mpe na jeu. Pourquoi? Parce que bainvestisseur baoya déjà, banani bakoya mpe. Système moko basali ya bato ebele baocomprendre te. Peu importe bato ya Kabila bakoza, bon, excusez-moi, bato mosusu bakozala na volonté ya kobloquer makambo, ok, mais tant que système moko basali politique parallèle, hein, eza politique moko ya gouvernement parallèle oyo bato ebele baoyeba te. Quand le conseiller ya chef de l'État baotravaille, lelo kala toyeba conseiller chef de l'État avandaka na bureau, hein, mais lelo tomona par exemple conseiller chef de l'État en matière de lutte contre la pauvreté azalaka na baactivité, azalaka na descente sur terrain, azalaka toujours boye. Elingi eloba nini? Oyo ministre plutôt. Hein? Mosusu azosala te, oyo aza na tutelle ya kolutter contre la pauvreté, faire avancer mboka, économie et le reste, azosala te. Conseiller chef de l'État, conseiller spécial, akosala yango, eza lokola azocouvrir bavide nyonso ya nini. N'oubliez pas, par exemple, affaire ya Ebola. Ebola, ebandaka kotika yango ministre ya santé moto asala yango, mais ntango président ye moko alobi Ebola eza fait moko ekomi otouche population, na s'approprie nango, c'est-à-dire la présidence de la République ezwi yango en charge. C'est-à-dire bato bakosala ye. Donc ntango yo osali te, président de la République amoni place oyo il faut basala boye, osali te, ça va, la présidence zwa sala. C'est-à-dire que il travaille dur mpona avancement mboka na biso. Ce sera presque na 2 ans awa to 3 ans awa, makambo abie kozonga na mboka na biso. Soki gratuité eye déjà na moins d'une année, donc nous espérons de grandes choses esalema na mboka na biso. Soki lelo aujourd'hui, parce que avancement ezalaka na monde ya magie nde avancement ezalaka pak pak ekomi na monde ya magie, mais na monde ya politique, na monde normal boye, avancement eyaka toujours avec le temps, petit à petit l'oiseau fait son nid. Est ce que mes bacongolais mpe bazotuna, bacongolais tomoni a 2 jours elekaki, congolais nyonso totie micro, bato bakoloba te, akende na likanisi na yo. Est ce que lelo mwana mboka mese Kabila, lelo soki ameki mpe kotia likanisi na ye, atia lisusu na élection, est ce que bato bakovote ndeti congolais kozwa mpe makanisi ya kovote? Eza d'abord eloko faux débat, parce que eza lokola tozo discuter na eloko moko inexistant. Pourquoi? Kabila nde aza na aza condamné. Kabila aza condamné na vie na ye, condamné. Nayebi te ke Kabila aza na nini, aza condamné. Condamné place nini? Na Sénat. Ye vie na ye nde aza wana, il faut avandaka na Sénat wana, parce que balobi batie yo président à vie, eza lokola bazwi yo, batie yo prisonnier à vie. So oza prisonnier à vie, est ce que okobima susu? C'est-à-dire vie na yo mobimba nde oza wana, tu es condamné, ozala wana. Na ntango bato nde bazoloba likanisi, bandeko nde bazoloba, ezouta na mayele na ye moko. Yoka eloko moko, bato ebele bacongolais toza na mwa tokumbama na sentiment mingi au lieu to réfléchir. Réflexion na biso, tolongoli yango awa, tomemi yango place mosusu na basentiment. Tomemi yango awa na motema, na sentiment. Réflexion, il faut ozala na motu. Soki motu ezobouge lisusu te, totia yango na sentiment mabe. Congolais, il faut pas tomemama na badiscours politique, politicien, parce que bapoliticien avant basala discours, batalaka nanu population na biso eza ndenge nini, parce que ba cible oyo ozotindela message wana azalaka ndenge nini, baétudie bino. Après, ntango baobetela eloko boye, bamemi bino. Pourquoi? Parce que wana eza fait d'annonce, eza ambiance, balingi basala buzz. Soki ezalaki, est-ce que ndeko Oyebi Congolais pourquoi? kovote? Zela, toloba eloko moko. Tant que toloba eloko ya liboso, balobi ke ndeko Kabila kozonga na 2023, hein? Donc eza déjà aza déjà condamné na Na CENI, na Sénat plutôt. Eloko ya mibale, balobi retour politique ya Kabila eza eloko moko inexistant tant que aza président ya FCC, hein, syllogisme oyo to respecte yango ata moke. Tant que aza président ya FCC et que FCC ezali kofonctionner, donc politique na bango ezalaka toujours, azalaka na politique, c'est-à-dire akoki osala retour te, parce que retour ezali pas mutu oyo akei, alors que akei te du jour au lendemain. Avant akende, FCC azalaki na baministre, FCC azalaki na pouvoir, FCC abandaki kokogérer. Donc elingi elakisa ke FCC azalaki toujours en action et Kabila azalaki aza toujours autorité morale ya FCC. Mpona koloba retour ya Kabila, il faut Kabila alongwa na autorité morale ya FCC. C'est alors nde bakoki oloba ntango akolinga azonga lisusu, balobi ke Kabila asali nini? Retour politique. Est-ce que congolais pas voter? Wana ekomi makanisi no. Déjà eloko moko eza pratiquement impossible et que congolais nde na vote na eloko eza impossible. Soki ye obi Soki- eya nini, eloko ezo existe te. Eza lokola toza na molili, olingi ofaire, olingi otia biso moi. Donc Mosusu makanisi courant na nanu, il bango. faut eya, il faut courant nanu eya. Soki eye, après nde toyeba mosusu makanisi na bango, bamoni oyo bango basalaki te. Mpe koyeba kobosana te ke article 74 elobi incompatible na banini mosusu kokóma ministre. So oza sénateur, eza mpasi okóma ministre. So oza sénateur, mpo aza sénateur à vie, donc ntango oza sénateur, okokóma ministre te, et voire mpe okozala incompatible na baposte mosusu ya mboka. Merci. C'est la constitution. Merci. Donc au départ déjà, il faut révision ya constitution esalema. Eloko bacongolais bakolinga to bakolinga te, nayebi te, mpo nazali molobeli ya Congo mobimba te. Donc voilà. Merci, monsieur Raphaël Wakongo. Tozo continuer na biso dossier ya monsieur Doli. Makambo oyo ezopesa mpe mbutu mbutu na kini awa, bato bazoloba yango, bato mosusu balobi batie maboko, bandeko mosusu balobi ezali ye te. Place wana, biyano nini okopona? Mais moi je pense, eloko ya liboso, namoni que mboka na biso avancé, le plus fort baza esu te, le plus puissant plutôt baza te. Oyebi, na période ya Kabila, ministre moko akotelema bwa bare na ye, mutu balobi lelo ta oh, baokipa te, okufi, oh, kufa liwana, hein? Malelo. Tomona ba makambo ebele ya oh, ministre moko aboteli mutu lopango awa, ba mutu wana akufi, et après balobelo eloko te. Mais aujourd'hui, un fait. Doli Makambo aza na résidence surveillée. Doli Makambo, ministre provincial, aza na résidence surveillée. Naza na so bima boye, baolanda oke te. Lelo r oyo obima te, ezonga kuna. Donc elingi olobaki aujourd'hui baplus puissant baza te. Tomona soki tomona déjà kuta ata ministre ya communication na biso, eh? D'abord otanga nkombo na ye, ministre ya communication na biso, l'homme le plus fort, ye moto alobi bapolicier baza bien formé, hein? Oyebi ministre wana, ye so azoloba boye, donc toutes les lignes bougent, mpo alobaka bien, aza na maloba, aza na Basimba ye mpe. Nani, oratoire, verbe oratoire, so amatisi yango boye, français wana okokozwa ye te. Interview so omeki boye, abeti yo kao, mais bas Basimba ye. Oyebi na teli o ye te, o photocopie na ye, oyebi mona bia wana directeur de cabinet na ye. Ah te, oyebi na fungoli miso, lobi ki wana nani? Oh, policier wana bien formé, moto azomema. Ake na ye. Oui, mais alobi non, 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 non. C'est-à-dire la démocratie eza na makambo yango, bien que c'est quelque chose eza condamnable, hein, na soutenir yango te, eza eloko moko ya bien te, mais quand même eza koloba que démocratie est avancée et que le plus puissant to baza te. Baprésident Fatshi aye na makambo ya bien, tomonaki bato ebele. Oh, ata so oza mutu, ozalaka mutu ya UDPS, so osali mabe, baombita o bake. Omoni na gouvernement ezalaki bamapango, ezalaki nango, moto akomona mpe terrain eboye azwi, ekomi ya ye, moto akomona oyo ndako ekomi ya ye. Donc seloka nde motema ne etinda. Exactement. Nayebi te. Makambo wana, c'est ça l'état de droit, c'est ça la démocratie. La beauté de la démocratie ezali mutu azala na bien na ye, mais acontinue kozala propriétaire na yango, na badroit na ye nyonso esengeli. C'est ça la démocratie. Eza te ke nakolamuka un bon matin, nasombi ndako na nga awa boye 10 ans, parce que yo baototia ministre ya sika, sentiment ezosala yo, ndako na yango okotalaka yango, obetaka yango toujours calcul oyo ozwa yango. Non, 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 eloko wana efo esila, mpe esili déjà, je crois esili. Merci. Et moi je suis prêt quand même, so moto asali eloko abongo na dénoncer ye, je suis prêt, mpo ata moto akobangisa moto na Congo yango bazalaka te. Osala émission boyoka bakoluka yo. Mais yo moko oyebi kala so toyebi avancement démocratie. Je me souviens, oyebi nga na sisa interview moko, je suis la dernière personne oyo tosala émission na mwana mboka Francis Kalombo, oyo alobaka non na révision ya constitution. Émission wana na sise bo nazwa bamenace, bato bakobenga ngai yo lelo lelo le bayebisanga lelo lelo wana nomwa ndeti lelo yango etana te, lelo wana etanaka mpe lobi nango ekomaka, mpo magie ya Nzambe kaka nde abikisaka biso. D'où aujourd'hui je bato bajournaliste politique bakóma kutu ebele nano. Oyebi na période ya Kabila, yo moko olingi osala émission ya politique, otali boye, bon, limbisanga na oloba nkombo na ye mingi, mwana mboka Kabila, comment, napesi yo mbote place azali, akóma kopema na kimia, akóma omela mai ya pio. Donc oyebi so avandi mpe aire moko, akóma obima na kinga kati, akumbi moto, bato bakotala ye. Obi jour wana bamoni na Pascal, babenga China Rambo, babenge China Rambo, babenga China Rambo kwani aza parmi bato oyo aforma mpe bapolicier ebele lelo na Congo, bapolicier ebele yango babengaka China Rambo. Phénomène oyo ebimi lelo oyo, basoda oyo babenga bango basoda ojana, oyo lelo bazosabote bana moto, place wana omona? Non, moi je crois eza problème ya formation, hein. Comment bato ebele bakotisaka bango na police, bazalaka formé te. Du coup azalaka motu moko boye, peut-être boye kamba mo akotisi ye. C'est ça maintenant ce que je souhaite au président de la République, nde alobaki yango, akokisa yango, que lelo na Congo na biso ezala soki osilisi humanité no, batindo na armée, etinda motu discipline, parce que na armée kuna ya maseki te. Te, batinda bango osisi classe na yo boye, bilenge vraiment, oli okóma toki na quartier, okóma yakuza moko boye, bazwi batindi yo nano oke na armée. Par rapport ya minduki bapesa basoda mosusu, tomona bango basoda ekoma ntina cité, mona mosoda azotambola na munduki. Exactement, eloko wana mpe eloko il faut babotola bapolicier minduki, bapesa bango ata peut-être nani oyo ya gaz lacrymogène wana. Ouais, c'est important po bato ebele, c'est vrai, oyebi moto asimbi munduki, basakana na ye te. Moto asimbi munduki mpe so aza formé te, ezalaka dangereux mpona mboka. Mais moi je crois il faut une formation vraiment. Trois bana moto bauti okufa par rapport ka basoda basite. Mais bana moto mpe, il faut pas, il faut oloba ngo, bana moto mpe baexagéraka mingi na nzela. Oyebi, bon, ngai nazwaka mwa ngolu, na ntango nazwaka taxi bus na nzela oyo, na mati kombi moko, naotala chauffeur nde azonyokwama na moto akumbi wana, esalaka nga mwa mpasi. Oka moto aleki kaka wu, yo moko obanki, makila nzoto ebangi, mais ye moko aleki liboso no, afingi bino lisusu. Donc bana moto mpe bazo exagérer trop. Donc il faut vraiment bango d'abord au départ mpe bazala vraiment bameka kobongisa makambo na bango, c'est pas bien. Merci monsieur Raphaël. Kutokomi na biso na suka, question moko na suka etike totuna yo, monsieur Francis Kalombo, est ce que akotravaille na gouvernement? Bon, naza porte parole ya Français Kalombo te. Obi te, nazalaki lokola mopanzi sango, naza mopanzi sango. C'est quelqu'un avec qui on parle très très bien. On a aussi de très bonnes relations depuis toujours. C'est en tant que journaliste, parce que journaliste azalaka toujours na bonne relation na bato nyonso. Nauti oloba makambo ya Lambert Mende awa, mais Lambert Mende, so naa na posa na ye, bosenga na kobenga ye, tosala na biso émission. Mais na conviction en tant qu'analyste, je suis obligé quand même analyser likambo oyo boye. So nazalaki wana, c'est parce que il fallait na constater mpe retour quand même to espace nani, effectivité ya décrispation politique. Oyebi, ntango Moïse Katumbi azongaka, ngai nakendaka mpe na Lubumbashi, naki kotala boni boni makambo oyo kosala boye. Francis Kalombo aza parmi bato oyo vraiment baza bapartenaire moko direct ya média na nga. Azali partenaire na ndenge nini? En tant que politicien na journaliste, tozala na partenariat moko direct déjà. Pourquoi? Parce que nga naza na matière, mais ye aza na matière, mais nga naza na mosala, na utile. Donc biso mibale, so tosangisi yango, esali ke bato bazala informé, voilà. Aza parti politique na ye to ye mpe aza parti na ye kaka? Bon, en fait, ye aza, baza toujours na parti politique. Nayebi te, porte parole na ye te, mais on sait que oyo nalandaki, alobi aza toujours na Ensemble, plateforme na bango. Bakoumisa yango parti politique, mais je ne sais pas vraiment so ekóma ndenge nini lobi lobi. Moi, je crois fermement, mosala na bango baka kosala yango wana en tant que bapoliticien. Biso mpe tokosala mosala biso en tant que bapandisango. Mais c'est Fayulu toujours avec continuer kolandela. Martin Fayulu, nayebi te évolution. Aza tellement na, oyebi, azala na parti politique wana Dynamique de l'opposition. Moi, je pense que baobjectif na ekomi dynamique. Il faut totala yango aujourd'hui. Lobi alobaki eloko mosusu, lelo lobi alobaki vérité des urnes, lelo akomi oloba plan moko ya réforme institutionnelle. Moi, je ne sais pas vraiment combat na ye. Je sais que Martin Fayulu aza moto moko oyo azali moto ya bavaleur, hein, aincarne bavaleur na kati ya mboka na biso. Mais objectif na ye, il faut ezala bien défini pour que to localiser quand même, toyebi moto aza boye, moto aza boye, moto aza boye, moto aza boye. Parce que idéologie déjà, par exemple, tozwa bato mibale, misato, toyebi que UDPS, objectif na bango ezalaka le peuple d'abord. Plateforme mosusu wana ezalaka FCC, hein? FCC, objectif na bango ezalaka nini? Peuple moto ayebi. Mais ya Lamuka mpe, faut toyeba quand même objectif nango awa eza nini. Toyeba lisusu te, ezalaki vérité des urnes, ekomi réforme institutionnelle. Il faut toyeba quand même, toyeba et avancer. Ouais, eza mwa mbilinga mbilinga. Toyeba quand même eza nini, eyekende boni, et c'est comme ça tokoki kodéfinir yango exactement. Tokomi na suka. Likanisi nini, conseil nokopesa bakonzi ya mboka oyo mpe bazokamba biso na président na biso Fatshi? Je sais de mposa na ngai d'abord, eloko ya liboso, souhait ezali kaka bofaire avancer mboka na biso, ekende liboso. Toluka kimia. Kimia ezali que lobilobi tomona bato misusu bakima te awa mboka na biso, bamisusu mpe lobi tomona bango te, bayoka soni otala population en face boye, et que mboka na biso topesa yango toute le chance mpe ezala na mboka na biso, parce que na kimia nde batongaka mboka. Mais en dépit na yango nyonso, tokolancer plateforme et to lancer plutôt le visuel et changement de mentalité en tant que journaliste. Lobi lobi, bah, tout le monde qui président aleki alobaki akokaki ko changer l'homme te, parce que la mentalité ya ba Congolais, ya ba Zaïrois etikala toujours. Et moi, je crois que cette fois-ci balingi ba changer l'homme, il faut to banda na mentalité ya moto. Et soki to ba changer une mentalité ya moto et ko avancer na makambo ebele. Lobi lobi na soki motema lobi. Namoni na telemi mutuka moko etelemaki na nzela, mutu moko atelemisi mutuka na ye, taxi oyo nazalaki na kati ya taxi yango. Namoni ndenge boye, tant totelemi boye, chauffeur atelemaki, aki osala makambo moko. Namoni ndeko moko aye, asubi, aosubaka na nsima taxi. Oh, lobi bato bazoleka na balabala, yo bangi te, yo bangi te, osubi mpe place wana bana bakoki oyo osakana. Asubi, azosuba, tata mokolo naolobele yebisaka olongwa kuna, kipe makambo na yo. Oyebi, nayoki non, Congolais aza esu na motu te. D'abord, bolumbu na yo, oyoki yango soni te, ekoleka kaka boye, bana mike baka koleka. E ya mibale lisusu, obebisi nani, place bana baka koleka, solo ekobima wana lobi to lobi. Sika toyebi oza Congolais, otambolaka partout. Kini bopeto depuis balansango déjà awa 2 mois to 2 mois ou un mois, 2 mois ou un mois, par rapport nde avancement ya? Non, moi je crois que il faut soutenir Gentini, hein, vraiment gouverneur ya ville. Ntango naomona bacuré, oyebi, terrasse moko namoni na eza na avenue Bukama, je crois Bukama, terrasse wana baye babengisi batracteur mpo babimisaka saleté, c'est-à-dire saleté ekangama na terrasse wana, okokotisa lokolo boye, vraiment libende. Donc elingi eloba 18 ans ya saleté ya nani, ya kimbuta. Yango Gentini olongwa libende, donc terrasse elongwa. Donc babosana yango, eza terrasse, mutuka ekoleka wana, velo lokolo no odindisi wana terrasse, babosanaki terrasse ezalaka. Ya mpe basaleté mosusu baolongola, ezotikala kaka wana. Donc eloko wana yana kosenga bango vraiment, mpo soki bocure, babimisaka badéchets, bakei nango mbala moko, mpo ntango oye kozonga bongo, eza lokola bosali mosala double. Donc il faut asala eloko wana vraiment, azala un peu vigilant, hein? Opération Kin Bopeto, moi je soutiens à 100%. Lelo naa komona na eloko moko, omoni, tolobela su politique te, moto aza FCC, moto aza CACH. Pourquoi? Parce que volonté ezowute pas moto ye moko d'abord. Gentini ta ntango akosala bongo, est ce que eza CACH to FCC? Mais azosala quand même. Toloba merci, tolongoli na politique, tolobi merci, bongisa Kinshasa. So tomoni okomi okende na nyamu nyamu, tokobeta mpo eswaka, edérangeaka nango te, elongola moto eloko te. Et surtout ntango bakopesa bato liberté ya bango ya expression, tomoni lobi Moïse Katumbi, ye na babenge Zidane na Katanga kuna, babeti na Frank Diongo. Oyebi, pour la première fois boposant babeta mpe bale boye, mais président de la République aza mpe kuna, aza mutu ya branche politique na bango te. Esali boto bakokipe oyo te. Tala lelo batia baopposant basalaka bameeting matin, midi, soir, bakoka esu te kosala mati naa kozela kutu boopposant baka kosala ata na Martyr, eloko ezalaka compliqué, mais baka kosenga mpe autorisation te. Toyebi te soki ezali. Dossier, omoni dossier elali kaka boye. Motoni. Batalamuka. Motoni. Oyo ozalaki nde bondo ovanda ne mpe to ozalaki lokomaki lokola camarade. Motoni. Mike Mokeba. Ah ouais, ndeko Mike Mokeba, c'est vrai, ekosala pasi vraiment. Dossier wana, il faut kolandela yango de près, ekosala pasi vraiment. Mwana mboka Mike Mokebai aza combattant, c'est vrai, aza moto moninga, hein, moninga ti lelo aza moninga. Moi je crois que la politique, il faut aller au-delà pe ya ba limitation, ba conviction politique. Et eza dossier moko olandela de près, et mwana Nteba moto afunda dossier yango, hein, ndeko mwana Nteba, nayebi te ndenge nini. Bandeko nalamuka bakoluka te méthode. Mais je sais que il faut kotia confiance ne na justice. Eza Lamuka te, eza nini te, c'est un dossier juridique. Alobi abi ke soki mese Bemba atelemi, mese Fayulu atelemi, nani atelemi. Nalobi osala na ndeko na Bembe te. Nani alobi yango? Na ndeko na TV, na ndeko. Mike Mukeba ya oloba bongo te, déjà un. Bemba soki atelemi, akolata toge, akomi avocat. Nani, Martin Fayulu alati, akomi magistrat. Oyo mosusu akomi juge. Batelemi par rapport kolandela dossier yango, tokomona. Non, moi je pense que dossier wana, c'est vrai que bazo il faut kolandela de près na ndenge que justice ezala nde appliqué. Bon, nayebi kobimisa bahauteur nango te, mais nayebi ke motu moko aza plaignant, motu mosusu aza voilà. Merci, tokomi na biso na suka. Mot de la fin, bandeko nyonso balandi yo, koloba nini? Merci na bandeko bolandi biso. Ezalaki libaku ya malamu ya kosolola lisusu na Congo France Média na biso. Merci ya PDG Didi Lipumba, mbote na yo mpe na Bookson Bukasa, napesi yo mpe mbote. Ezali parmi sito nazalaka mpe kala, nazalaka na site yango, esali ngai esengo mingi mpo eza ndako na ngai, nazongi su ndako. Mbote na bato nyonso balandi biso. Merci bandeko nyonso balandi biso na bokebi nyonso. Merci na notre partenaire ve na biso ya Miss Impress alors gaz na gaz, monteur na biso Christian Touré Mokendi Bogar. Ah, okoma na bapartenaire te? Ah, ça va. Mouna, c'est Christian Touré Bogar. Non, Mouna komi félicitations na PDG Didi, hein. A formé mpe bato lelo mpe Muna journaliste, esengo ya lelo, esengo omoni mpe olandi mpe na ndako, information moko ebimi epa Muna, esengo mingi. Courage, kende liboso makasi mingi, lobi lobi, avancer, avancer vraiment, Nzambe apambola nzela na esenga plaisir koyamba cordon yaka cordon na biso ndo cadre biso, eza très très plaisir. Merci na bandeko to balandi biso. Monsieur Didi Lipumba, toujours en forme, toujours tokocontinue na mosala. Ngai tokutani mbala nsima. Eye papa, mama, tunanga nini? Eloko tozalaki kozela yango yo e, mpo na baséjour na bino eleka malamu na Kinshasa. Kin Label, agence de location de voitures de luxe awa na Kinshasa, bamemeli bino bongo Power Bras Car, oyo bazali na ekipe na bango professionnel, bazali na disposition na bino e. Power Bas Car, location de voiture ya sika mpe kitoko na prix ya malamu oyo wapi. Okoki kokontakte bandeko ya Port Bazka na banimero oyo: +243 85 151 5000 to mpe na +243 82 23 86 668, mpe lisusu na www.powerbase-car.com to mpe na contact email contact@powerbase-car.com. Oza mobimba bana Kinshasa, tosala confiance na baprofessionnel ya bandeko ya Power Base Car oyo bapesi offre spéciale mpo na bino nyonso. Bokolouer bavoiture pendant un mois na séjour na bino oyo bozali na yango awa na kati ya Kinshasa. Benga ndeko mobali, ndeko mwasi, bandeko ya Power Base Car, mpo bazali bameilleur na domaine ya location ya bavoiture de luxe. Power Base Car eye kosilisa batracasserie nyonso ya transport ya badélégation spéciale na bino, ya famille mpe batransport nyonso privé oyo bozali na yango. Solution ezali kaka se moko e Power Base Car, oyo ezali solution ya suka mpo na déplacement na bino nyonso express. Mpo na likambo ya qualité mpe quantité na état ya mituka, nulle part ailleurs okokuta yango, kaka na Kinshasa en particulier mpe République démocratique mobimba, kaka epai ya bandeko ya Power Base Car avec impact. Power Base Car, mosala ya baprofessionnel mpe na sécurité nyonso. Power Base Car, le travail des professionnels. Eke yo, oui. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.